totangaki na loyembo ya David mukapu ya tukumi satu na misatu nzela zomi na mibale kino zomi na mitano. Psaume 33 12 à 15. Si matoya kotanga mibeko jomi les 10 commandements de Dieu dans le livre d'Exode chapitre 20 versets 1 à 17. Sasa ipi tokotanga mikanda mibale ya yambo tozongeli kuna na psaume lisusu tokotanga sika na psaume 32 tukumisato na mibale nzela yambo kino ya mibale. Psaume 32 verset 1 à 2. Mukanda mibale ekozala bongo Galate. Galate bagalatia mukapu ya motoba nzela pe ya motoba kino ya sambo. Galate chapitre 6 verset 6 à 7. Soki tozui kuna na psaume 32 verset 1 à 2 etangeli ezali boye. Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas l'iniquité et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Nalinga le lobi boye. Esengo na moto oyo Yahweh alimbisi pe alongoli masumu na ye. Esengo na moto oyo Yahweh akamati lokola moto ya mabete pe azalaka na makanisi ya lokuta te. Galate elobi na biso boye. Que celui à qui l'on enseigne la parole fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Moto oyo azali ko yekola mateya ya sango malamu akabela molakisi ndambo ya biloko na ye nyonso. Bomikosa te. Moto atiolaka nzambe asukaka mabe. Nyonso oyo asalaka yango wana pe moto ekozongela ye. Na kombo tata mwana tata molimo santo. Amen. Tobondela. Na kombo na nzambe tata mwana pe tata molimo santo nkolo wa bankolo papa Simo Kimbango Kiangani nzambe ya bakoko na biso nzambe ya biso nzambe ya bikeke na bikeke lelo mokolo ya yinga le 5 mars 2023 osangisi bana na yo utakuna ya yelo selemi ya sika na tina ete bayoka mongongo mwa yo na nzela matei na nzela oyo kopesaka biso yenga nyonso. Papa epesemeli ngai mokumba ya koteya na koloba nini tozali bakufi miso tozali babola na mayele yaka nde yo nzambe oloba na kati na bana na yo a travers nga momumbu na yo po ete liloba na yo ekota na mitema ya moko na biso tosimba tosalela yango po ete lobiko na biso nde yango wana ebandeli kino suka yaka yo moko tambusa na kombo tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. Na kombo na nzambe tata mwana pe tata molimo santo batata ba mama totangaki yambo kuna na mokanda ya koko David. Psaume 33 12 à 15. Oyo ekotanga maga mingi
toyebi yango malamu. Esengo na ekolo oyo Yahweh azali nzambe na yango. Esengo na bato oyo pe apona bazala ya ye penza. Wuta likolo azali kotala. Amonaka bato nyonso. Banda na esika afandaka na kiti na ye, abwakaka miso na bato nyonso ya mokili. Ye moto asalaki mitema na bango, ayebaka makambo nyonso oyo basalaka. Batata ba mama, David yambo azwa bokonzi, azalaki na susi mingi ya nzambe. Amonaki bakoko ndenge bazalaki kotambola na bilembo oyo ya Yerusalemi. Ezala sanduku ya Yahweh, nzete ya Aloni. Biloko nyonso wana ezalaki kobombama na tente. Batata ba mama ekomaki eleko. David avanza bokonzi boye, souci esali ye. Alobi ngai David moto ya pamba. Tala ndako nazali kolala. Etongama kitoko na cèdre. Na tango wana poso ya cèdre, banzita cèdre ezalaka poso ya motuya, matiti ya motuya. Soki batongeli yango mokonzi ndako ba décorer ezali na valeur makasi. Kasi souci nezalaki nini? Atali alobi te. Ebongi Yahweh na chaye na esika ya ntalo. Ngai David na bima na vanda ta na se. Na lala ta libanda. Na lala ta na bandako ya kapo. Na kozonga bobele na ndako ya talo kino Yahweh na kochaye esika ya ntalo. Elingi koloba nini tata mama? Lelo nga na yoki mbangiste bapesi biso mokumba ekotonga Yerusalemi. Totondi na bandaku ya kitoko. Totondi na bambeto ya kitoko. Totondi na biloko ya kitoko. Totondi na tangu na bomengo. Kasi nzambe alobi bomengo na bino ekovanda ya siki soki nanu botongi Yerusalemi. C'est-à-dire que oya bino bobosa na yango. Voilà geste ya yambo David ya salaki yango wana. Posa na ye komaki yesiko atonga tempelo ya Yerusalemi. Kasi nzambe alobi te epesa mela yo te mwana. Na yoki posa na yo. Mwana na yo nde Salomo akoya kosilisa mosala wana. Batata ba mama na tango David azali koma psomo oyo esengo na ye ezalaki bongo ya koyeba ete solo kozala non seulement ekelamu na nzambe moponami na nzambe oyo amonani ete nzambe ye nde azali mokonzi na ye eleki manso. Batata ba mama Biblia yango oyo epai tokozwaka mateya na biso moko na mokolo. Biso na lingomba baya kobakisila biso makambo misato mosusu oyo tokopuizaka bansenement na biso. Maloba ya banzambe na biso oyo tobengi magistère. Na tina yango lelo likolo ya Biblia tokobakisa maloba ya bapapa. Na ba témoignage nyonso esengeli po etolendisama. Mosusu ezali banzembo tokoyembaka. Ezana makambo nango ya mutuya, mateyi minene peza na kati. Suka tozana bakoko o ba mona ba yoka. Maana tawa, maana tamona imana sita samu na banza. Tutelekela kimbana. Donc ezali na tina. Ba témoignage ko pesa makapo na ko lendisa biso ko lakisa bukasi bonene ya nzambe wa biso. Yango wana tokozwa eteni
na ba parti wana tola kisa oyo nzambe azana ngoposa pona kotea biso lelo. Na utalo ba Biblia oyo ezali ya ngai na yo. Na kopesa mwa lisolo moko na 1997 tata mokonzi abule mokonzi Lingomba papa Dialonga na kianga ni Salomo atindilaki biso na mokili ya mpoto Révérend Philippe Asumbe Lofoya oyo azalaki wana Brazzaville. Bayaki na Maître Book bayaki po batelemisa biso na ba bureau national tozalaki na yango kuna. Ngai mombo na bino bachanga conseil national. Baye babandi na France, Londres, bayako na Belgique si je ne me trompe pas. Et loko nini bayaki nango batata ba maman pour la première fois tout le monde a dit que mwandenge wana Révérend Asumbe Lofoya amemelaki biso ba Biblia. Papa Mfumambanza alobi kende ko pesa banganga nzambe nyonso na tiene biseko na ba Biblia. Ba Biblia ya Kikongo, ya français de, ya anglais pede. Ba tambuli tala kabakata valise. Po ba mikande za kilo. Ba ye ba komi na France cérémonie ya ko tiabiso ne sika et salemi. Fallait siko bakende Londres, en Angleterre. Bakei na Londres. Tango bakomi na aéroport à Heathrow, babimi na aéroport. Siko valise ivo izalaki ba mikande zaki na maboko. Izaki a roulette te ya kukumba na tangwa. Kilo ya ndengwa. La police va monier. Azali ko bunda na valise ya kilo. Balandie, monsieur, venez à côté. Patie pembe. Na Maître Book. Qu'est-ce qu'il y a là-dedans? Ba memi na pembeni ba yo fongola ba Bible. Ce que pas ba vandaki comme par hasard ba pasteur protestant pe bazalaki na mobembo. Banganga nzambe ba protestant. Allez. Explication. Oh. Ba mikando bo uti nango wapi? Oto uti nango na Afrique, na Congo. On continue biso atindi te ko tikira ngo banganga nzambe na ye awa. Yoga siko ba commentaire ya ba protestant. Mais vous, on ne vous comprend pas. Vous venez avec des Bibles ici. Kasi mikandango, biso batuto memelaka binongo kuna. D'abord, mikandango eza ya bino. Makambo eza nakata Bible oyo, ezali ya bino batu muindo. Tata mama batu bazolo boy ba mindele. Pasteur protestant. Mukanda oyo ezali ya bino ba yindu. Biso tozwaki maloba na bino to bongisi to ko zongisi la bino yango. Bongo yo yena nguswa poto sani. Wana ya mibale ya yambo. Ya mibale ezali koleka na Belgique. Ba debisaki biso ese ressemble à pas ba catholique. Bon, moi des ordres de salamaki kuna. Curé catholique oyo apesaki biso sika ayoki sango kuna mwa nungu ezali ayemba. Ayeko sala biso remarque batata ba maman. Albi, est-ce que vous êtes des kimbangistes? Parce que oyo bozali ko benga wa kimbang. Ngai nazolo bana bino ngai sango catholique koko na ngai ayebaka kimbang kuna na Congo. C'était un homme de paix. Mutu na kimia, mutu ya limemia, mutu ya bolingo. Wana prêtre catholique azali ko témoigner. Au fond de nous-mêmes on sommes dit mais finalement bokanga ke poani. Po azaki mutu kimia. Bokanga ki ye ponani. Mais quand cela ne tienne, à l'obin de bon. D'abord, tu dois comprendre que tu as côté du christianisme. Christianisme, tu as nini. Christianisme, bison de te bemaka kuna. Bino bon même la bison le kimbangisme. Bon même la bison le kimbangi, tu as nango pour ça. Batale ba maman, une façon de dire que yeso bango ba memaki kuna.
les loyaux, papa conseiller direct, papa Bitouvou Dikanga Nizako, le docteur Makamulini Abimesili Biswa. Yango anat. Yesu oyo bango bamimelaki biso ya mindondo. Ya monyokoli, ya kotia bato na boumbu, ya ba injustice. Sango a reconnu ça là-bas. L'essentiel, ça prouve que likambo na nzambe ezali kati na nga na yo awa na Congo. Congo avec K. Yamisa to batata ba maman, soki nazali koloba po to ba valeur nini yango toza nango. Mundele tozali komona azali kolandela makambo na biso de près. Kende étape par étape. Na Londres sikoyo. Na Londres yango na batata ba maman to tika kosala désordre, to tika kosala mabe. Bazali kolandela biso. Mbala mususu nzambe na biso ye oyo. Na nkamba. Na poko. Verbe 18h30. Honneur elinge band. Honneur esilis. Azui maloba. Atali si biso étoile na likolo. Botala ba étoile, tali étoile. Pour mon étoile là on a brisé briller. Ah papa, tous les briller. Ya lobi ezali étoile te. Ezali satellite. Batala ka biso. Kasi yelo la za nzambe alobi na biso ba mona kana bango pe lokote. C'est-à-dire on nous suit de partout. Ba yebi biso malamu. Bazelaka nini ngana yo to appliquer le kimbangisme, véritable kimbangisme. Bango ne ba ko exister sous te. Kasi pasi kaka au lieu to appliquer le kimbangisme. Tous allez au côté na makamusus. Tous allez à droite, tous allez à gauche. Alors je disais qu'à Londres, qu'est-ce qui s'est passé? Kaka ba désordre na biso. Na commune pas tous allez na paroisse. Tobendani. Sangwe mati na commune. Police aye. Qu'est-ce qui se passe? Ah! Makambe mati. Tina sommet de l'État. Yoka makambe yoso bimakuna. Makambe yoki mangis. Botika bango bazala ndenge wana na désordre na bango. Parce que soki kaka bavandi kimia. Biso toza sone sikate. Oyoki ba mama. Soko moni ba muso bazo semer des ordres na kati oyo batindami ya muyini. Ezali esika des ordres te oyo. Ezali esika bo yokani ya kimia ya lisanga ya bana na nzambe. Balobi tika bango bazala ndenge wana des ordres na bango. Basala mabe basala malamu to toucher bango te. Po soki to toucher bango biso atukobema ngambo na kimbango to yebi malamu. Otali batata ba mama. Ba yebi biso. Yamine pona kusukisa, c'est très important. Nzambe molimo santu atindinga na Philippines. Nake ko représenter lingomba na pré-assemblée générale du Conseil chimique des églises. J'arrive à l'aéroport, formalité, immigration, passeport, petit passeport. Police azali mwasi. Tenir policier, petit passeport avant Olek. Si on a veste nangai awa, nazalaki na photo pins, il y a photo, il y a tata mokonzi abule, nzambe na biso papa simoki magangani. Police a vu passeport. Atali kuna nakati profession professeur. Atali ngazo tunanga monsieur. Est-ce que vous êtes pasteur? Nga lobile makamuni yotangi na passeport professeur. Atuni sumbalemba, est-ce que vous êtes pasteur? Finalement, nazalaki tinga lobino. Nangina yiba pona zo posenga mutuna oyo. Na tuni madame pona nini zo posenga mutuna soki naza pasteur. Alaki simu sapi batata ba maman zo la sa photo. Puisque vous portez le Christ sur vous. Puisque vous portez le Christ sur vous. Nzoto ningani. Moi yo continue ma solo ezati talaka ka molongo na sima batu batandami, il faut leka na leki. Wana signe alboso. Tokei ba travaux ibandi. Yenge koki ah bon, ba église chrétienne faut pas kabola l'église chrétienne bon ensemble quand même. Ba zui communauté française, ou nous ba côté français, ba tie biso sika moko ba memi biso à 200 km mani
dans une église catholique apostolique. Bango ba longwa na bango na juro ya Vatican. Basala ya bango na pape na bango na makamunyo ya bango. Batata ba mama na komi kuna na baninga ya Benin. Tozaki na un Ivoirien, soki na un Rwandais je crois. Banganga nzambe. Bango ba yaki na conseil wana. On arrive. Bayoki ba pasteur africain, batu mwindu. Batata ba mama na namona bongo te. Na namona respect ya ndenge wana te. L'essentiel est que bayo ko nganga nzambe. Uzano mutu mwindu. Baye kopesa ba kopesa mbote na kokunda moko na namona te. Na lobi olikamuni na zomona. Ngabia solo papa Simo Kimbangu azana bana ne baza ebele pa mususu. Biso toza nzinga na ye toza bamfuasi. Ça m'a fait trembler. Respect ya pamba. Bazali na cité na bango. Baza na temple na bango. Bon, bakosambela ba invité biso tokoti. Tokuta bango makulungulu batata ba mama. Balata ka sapato te. Tokuta bango ba mama bitambala. Oh, ngabi na ba mindele na kanisa toyo ka ba mindele balata ka bitambala te biso kaka biso. Awa batata ka bitambala. Kovanda na se ndenge bu tovanda se. Tamba moni biso bapaya ba ke na tribune ba bongisi ba kiti ba biso pe tovanda ka na se ndenge bino vanda ka. Tovandi pe kaka na se. Kuna na mur na bango motema oyo ya biso ndenge jeteki ya latia motema ndenge zaka na drapeau na biso ya rouge baza nango na mituni yoski bilembo nyonso bazozwila ngo wapi batata ba mama ndenge dirija ayembaka tosala tension nokite munguna akoya kobotola toyebi lettre oyo ekomamaka na Vatican na secrétaire ya pape na tina lingombo wana na sali par ko l'accepter biso oyo David alobili ete esengo ezali na ekolo oyo Yawe azali nzambe na bango tele manana bisika wana elingi loba ete Yawe na nzambe ya deux termes ezali wana nzambe ezali titre Nengo lobi que directeur, président, monsieur le ministre, ainsi de suite. Ça titre. Mais si vous nani yango azali ministre, nani yango azali directeur, il a un nom. Le nom c'est Kimbangu, l'Éternel. Azalaka, azali pe akozalakino, bikeke na bikeke. Yo anande éternel. Titre naye, c'est lui qui nous dirige. Il nous dirige. Po nzambe mo nzambi toyebaka ngo malamu tango bakoko na biso na Kongo dia ntotila mo nzambi ezalaka te ezalaka mpungu tulendo esprit puissant mpungu tulendo esprit puissant bazala ikolela mingi mpungu tulendo utusadisa nza mambi masaki munza mambi masaki bayiko liango nzambi nza ya mambi mukilo tozali zali mukili ya mabe me ye nzambe yango kombo na ye oyo ba yebeli ye mpungu tulendo esprit puissant mama kimpavite ko sakola siko kombo ndenge utaki una na Kongo ya ntotila Kimbangu biso siko toza esengo ngana yo lelo tozala libota oyo ye nzambe wana azali mokonzi na biso epesameli bato nyonso te papa tata mama ba démographe basali étude na bango bamoni ete soki depuis Adam et Ève liwa ezalaka te tokufaka te mbele tozali 108 milliards d'individus na monde 108 milliards or sika tozali kaka 7 milliards elingi olobake 101 milliards bakufa. Bon, 101 milliards wana bakufa yo na ngali lu sabo mo toleki bango na nini? Toleki bango na nini?
Biso kansaka 7 milliards aux alliés biso de top. Non. Bakenda depuis le monde et le monde. Wana étude ya démographe. Sikoyo na 7 milliards wana. Banani baza na privilège oyo. Baloba ete ngai na zana kati na libota oyo nzambe azali mokonzi na ngai. Bazali boni. Tango sikoyo tata maman yo kimbangiste ozwi privilège ya mutindo boye. Mais zali kamboli ya kosimba ya kobatela. Pokuna na suka ya lobi boye. Wuta likolo epa ya vandi azali komona bato nyonso, azali komona biso ndenge tozali kotambola, azali komona ndenge bisala sala na biso, azali kolandela biso de A à Z. Ayebi biso koleka. Ye mutu asala mitema na biso. Nanu kuto sala likambo te kaka na kati na motema asi ayebi deja makanisi na yo za ndenge nini. Et ça les nabiso nyonso ye nzambe ayebi. À partir de ce moment-là, batata ba maman et comme nabiso pe risque. C'est bien. Ya kozala na nzambe mokonzi na yo. Oyo bako vivaka na royaume bana ya roi. Éducation na bango ekozalaka strict. Éducation bana roi bakozalaka strict. Bako bimaka te, bakeleke na banganda te, basana ba camarade na libanda te, makamba éducation stricte parce que lobby bango bakozala, baza ba prince lobby bakozala ba roi. Soki batiki bango ka ndengo wana ekozala mpasi. Tina na yango yo na ngai. Tozali bana oyo elobami ete nzambe azali mokonzi na biso. Apesi biso nini mobeko. Ebongi mobeko ezala makasi na kati na bango. Po ete bango bakolakisa longi na ngai pai nyonso bakokende. Soki mobeko ezali makasi te. Pai nyonso kende mbeba na mbeba. Kobunda biso, koyiba biso, bikobo biso, koswana biso, makambo ezanga tina. Alors imagine nini en ce moment-là tokolakisa oyo bakokanga pona nzambe na biso. To bebisi. Toleki na mobeko. Batata ba maman mobeko epesamile biso uta koko mose. Koko mose yanga na kutu tango azwi mobeko asakoli na bana ba Israël. Volonté na nzambe. Babundani kino tango koyima yime kotaki. Ah, banongi zomi na mibale bono tala mokili. Banongi bageno tala mokili. Tango bazongi version comme mibale. La majorité a mokili za nango kitoko d'accord mais a batokuti kuna c'est pas possible. To bunda ya solo mais otoko ka bangote. Po bazambinga baza soki ndenge nini wana. Mibale kaka Yosua na Caleb bangolbite oyo nyonso nzambe asali biso solo to bosa na yango tala bokaboni yaki papa oyo nyonso la majorité batu nzambe apesi bango mokongo bakufaki bango na isobe to yebi histoire nyonso wana mais eloko eko préoccuper biso na lisolo eza nini tango bazali ko bima kuna na Egypte na makambo ya mabe o bakuta ikuna ya Pharaon bondoki magie bikila kila mansu ya mabe babimaki nango na mboka Egypte yango na nzambe alingaki te bakota na mboka elaka na mikumba ya ndenge wana po kuna pe bazali okende ba grand sorcier bazali. Comment voulez-vous aller ajouter du feu au feu? Kasi mokili botumbi yango soko lekati. Bokende na mai. Boboma moto eza kuna. Bayoka kate. Tango bakomi kuna sur le plan spirituel ekokelaki bango lisusu. Est-ce que mbingango ezalaki mbinga ya nzoto? Baleki milai lokola montagne ou makamoni bamonaki? Secret wana yemuka nzambe na biso yebiango.
yango na soko ozoko no bunda butima mulimo kende na ndenge ya mulimo tala bokabone yaki Joshua na Caleb kaka batu balonga ki likambwana si bien que Josué tango azui mukumba bango na Caleb bakotsa bana ba Israël likambo mususu te ateyaki en tant que mokitani ya Moïse. Josué alobi likambo kaka na senge na bino bandeko na ngai bo appliquer la loi de Moïse de bout en bout. Bo kende ni à gauche ni à droite. Donc otanga ngokuna na Josué 23 verset 6. Appliquez-vous avec force et observez et à mettre en pratique tout ce qui est écrit dans le livre de la loi de Moïse, sans vous en détourner ni à droite ni à gauche. Batata ba maman, tala esali ya mutu na nzambe, musali na nzambe, mwana na nzambe. Oyo azalaki liboso na ye, azwamaki likambo na nzambe, batie pembeni Mose. Ye tangwa ye akota bana be sala na mboka elaka bango na Caleb eloko ni asalaki a rappeler makambo Mose azwaki a changer eloko te a teipe bokene ni à gauche ni à droite oyo nzambe alingi pona biso yango oyo kombo nango mibeko na tango na biso lelo yo na tango na biso yo soko zui moi ki bokonzi oyo nyonso moninga no asalaki ifo elongwa oyo nyonso moninga no esalaki bosana yango na mikili biso koma ndenge wana on règle maintenant les comptes ngai sikoyo Josué ngai kaka nde na koyeba na Mose bayebi asute bakoyebi asute mais Josué azalaki bongo te oyo koko Mose azwaki yango wana kaka na ko changer te nzambe na biso ye oyo te alobi na ko appliquer oyo makambo batata na ngai batikaki ndenge pe bango batata ba appliquaki makambo tata na bango papa Simoki Mbangu atikaki ndenge papa Simoki Mbangu alobaki ngape na ko appliquer makambo nkolo Yesu atikaki mais na biso na bomotu lelo oyo moninga no asaki lobi okolinga so yeba na sute kombo na ngai kaka botiela ngoto ekeko wana eleve ba mokile yeba kenga nde mutu na kula mokilo oyo aleka liboso ye lisusu te boyembelaka nga siku ngai kaka tala mpasi na biso koswa na yaka te ekoya koyina na yaka te ekoya pona nini le mativisme ngai na yebana ngai na monana mais Josué alobi bongo te biso nyonso na mobeko ya Mose batikili biso nini tozwa nzambe mosusu na misu na ye te tosala ekeko te totosa mokolo ya yenga totanga kombo na ye pamba te toyiba te toboma te tosala ekobo te tokosela mutu makambo te tolula eloko ya moninga te batata bamama tala esika nzambe na biso azali kotia biso wuta koya na ye awa l'année passée alekisi 5 mois likambo nini amemeli biso mokolo nyonso azali korepele mobeko soki tosimbi na biso mobeko te qui vous soyez okokota na yo te okolonga te c'est pas possible po nzambe azali nzambe ya justice nzambe ya droiture alingi lokuta te. Combien de fois il nous a parlé ici makambo lokuta masumu izali globalement lokuta. C'est par là que Satan a bandaki et pas ya Ève na lokuta et le mensonge a entraîné makambo belé en passe liwa bitumba makambo nyos c'est par les mensonges yangona batata ba maman to mikosa te to kosa mate to kosa pe baninga te toleki na mukana na biso ya misato totanga kisukuna na zongela kisusu na psaume
chapitre 32, cette fois-ci, verset 1 à 2. Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Et c'est mon amour. Oyo nzambe alimbisi mabunga na ye. Batata ba mama pona nini nazwi likambo oyo. Nzambe na biso koya na awa na Brazzaville, na Congo Brazzaville. Ndenge pe awuti ko rappeler mikolo na makambo Italie Angola. Pona kotalisa biso likambo nini esalaki ye mpasi. To esalaka ye mpasi ezali kotia biso na retard. Tuzala koyeba te biso bana Congo Brazzaville. Abi papa diange na tangwa yaki a initié makambo na kunjulu. Amemi abundi kasi totosaki te to baby saki. Nzokande papa atiela kotia biso na se na etumbo pesa biso mokongo tokoyebaka te. Na mawape bondingo na ye monene na bunzami na ye azongeli biso awa. Et vous vendez la biso pendant 5 mois. Abimé si les biso likambo yango. Kunzulu yango. Na limbi sibino. Na limbi sibino. Kasi engwe. Soki bo baby si lisusu, bo limbi si ekozala lisusu te. Batata ba maman. Tala likambo monene nga na yo mwa kimbangiste. Ezali kaka pona Congo Brazzaville, ezali pona biso banso ba kimbangiste. Oyo epesa biso bobangi. Heureux celui à qui la grande instruction est mise. Donc ezali esengo pona biso, nzambe alongoli biso sende wana ezali kotungisa biso na lokolo. Yo mona Brazzaville, yo makolote. Sende wana ezali kotungisa lokolo na yo alongoli yango. Maintenant c'est le moment de marcher. Alors véritablement de marcher. Pour 5 mois yango ezali apamba te. Noa na nzaza na ye akikolekisa 5 mois. Masolo nyonso wana nzambe azali kobimisela biso ngo muke. 5 mois. Na bibwele bakoti kuna na kati. On ne sait même pas comment ils se nourrissaient ces animaux-là. Tel un miracle nzambe. Pendant 5 mois, 150 jours. Na kati na arche. Ba carnivore bazali, ba herbivore bazali, nyonso bazali na kati. Bazali kolia nini, comment ils vivaient? Quelles étaient les conditions de vie dans une arche, un bateau? Miracle nzambe. 5 mois. Papa Simon Kimbangu aye kuzwa musala na ye ateyi 2 mois na nkamba, 3 mois ye wana kuna clandestin, 5 mois. Ba papa bango basatu pona bongisa makambo na bango mokili mobimba baye kovanda na Yerusalemi pendant 5 mois. Baye kopesa likabango epai wapi mosusu te awa na République du Congo. Baye kovanda la biso pendant 5 mois. Batata ba maman toka mata kilo ya likambo. Toka mata kilo ya likambo. Mupaya aye kovanda na paya. Mupaya kaka ordinaire kovanda pa na yo pendant autant de temps. C'est qu'alingyo koleka. Alingyo makasi. Et à plus forte raison que nzambe mukili na yo. Oya simbi bomo na yo aye komi pese pa na yo pendant 5 mois atiki makamo nyonso akoko sala ailleurs. 5 mois vandi ateli biso makamo nene alikamo yoko vandi lawa. Atali biso lisanga oyo babengi les 3 Congo. Kalate kopesa mbote nzambazo tuna ngai est-ce que mambuma les 3 Congo bantu mo visa bene? Et comme il y a une préoccupation, est-ce que makambo ya 3 Congo ngana yo kimangisi? Est-ce que so la Congo na siki to yebitina na yango? Lelo yo aina kunjulu. Pona nini Paul na ye a pouvoir scientifique ezalinde na kunjulu. Tokendeka kunati. Toyokaki yango kunake la science ekobima kuna. Ba invention ekobima kuna. Si tu vas la industriel, qui dit industrie c'est la science et la technologie. Est-ce que tu as que 5 mois tu longo kaka wa tozongi kuna science yango na kuna université de Kinshasa?
science et bandi pe na kati na lingomba tozali kolobelaka siko science kotanga ya bana oyo papa simoki manga bozonga na kelasi bokende kotanga mokilo botambusa yango toye kolekisa 5 mois na bravi aussitôt tozongi na Kinshasa biso kona na université de Kinshasa papa conseil direct docteur nini science touti wapi na kunjulu pona nini makolo yango oyo comme science partout ebongi etambola donc tangu ye nzambe azali koloba to négliger kunzulu te to simba yango batata ba mama ezali mokumba soka yali kotala bisali na biso moi bikateli moi ekomi kolembe ekomi kokita ezali kopesa ye souci est-ce que bakokoka est-ce que bakoyokisa nga soni te siko likambo yango ezali suya Congo Brazzaville te mokili mobimba tolati yango tolati yango po topesa yango valeur po nini mbula matadi l'état apesi biso confiance azali kotala est-ce que bakokoka est-ce que bakosimba est-ce que bakomengoti na suka parce que mutu basalisaka ye moko abanda nani komisalisa ye moko to compter na baye d'extérieur te biso moko na bana ndako lokola libumu ye nde apesaka lesaka nzoto apesaka bilei lelo ba semence na babutire zo utawapi kasi na libumu kuna te papa mbenza papa mfuma mbanza azali kosala nyonso eloko ezanga na kunjulu te semence oyo ekolona mawa ezali kuta kuna libumu kasi ekolona ma awa makamu sefe bimsawa science technologie efi bien awa batata ba mama ezali sécurité tango to sisai conférence internationale 2006 wana ezali aspect spirituel bo nena papa simoki mango basakole molimo centre kasi ezalaki ete tomemama na Brazzaville pour tenir une conférence sur la science surtout na kotalaka ete mokonzi ya mboka oyo son excellence Denis Sassou Nguesso asalaka liposo symposium monene na makambo etali science sur le plan africain et c'est ça qui est mingi pour science les alliés. Deuxième pouvoir, pouvoir spirituel, pouvoir scientifique. Et Botambouma wana République du Congo. Pour ceux qui te sauté pouvoir scientifique, te kokate. Pourquoi? Na kutanaka na nzambe na ngai, papa Simoki Makangani, azali na nsoda papa diangena. 1992, à Yambinga na centre d'accueil. Te sololi pendant un temps. Tu vendis la messa, tu sonaye. Il me dit, ah, Tata Maton, regardez-moi un peu votre père ici, n'est-ce pas vendu la messa. La kisanga est logo nini, biso ba yindo tu sur sala. Nathalie, à lui, y compris même mes habits, bilambonga na lati. Nathalie, n'a lui, papa, n'a mon logo teo, biso ba tumindo sala. Voilà, le problème, il est là. Le problème, il est là. Tant que nous to sala et loko mon côté, il y a biso moko et puis ça biso valeur na misu ya batu musu tozali kaka 0 pour 0. Likambango et même maman on a Congo Brazzaville. Batata ba maman, c'est la science. Il faut que ebota mbuma. Suka na ngo nzamba lobi. Suka na likambo Kolombimbi. Congo misatu. Suka likambo Kolombimbi. Mutu ebeba ki ndenge aswanyaki mutu ya mama Ntondo timo ya lelo mutu wana eza na pasi kasi mama Ntondo baswani yete mais akanili kaka papa Simoki Mbango atuki ye kaka azeli kutu titango zonga kina zana kasi makamizuli kana ngole yangu wana on tire la tête ça ne va pas nzambe aloba bino pe bolo nzambe aloba bino bokako mutu iza malade kasi yepe nzambe mutu na ye akotika yango te tika kakoswani yango po bana nepe ya sikisiki bazali o balingi etete mbeba ekota po soki mutu ebebi mutu yango kotambola so ndenge ni tala bakongo misatu mokombetisa nango pouvoir politique nde sikoyo ekende ko pikola makuna nkutwa ngangu nkutwa kimbwama mbe kumbanza kongo ye ezali kuna na Nkulumbini asi aloba na biso yango il faut to koma siko abimisilo biso yango invention ekota ba savant papa dengena abongisa depuis 1963 bakobima
bakobima mbara mususu na nkamba na leli pona ba jeune oyo basalaka ba invention ba inspiré tout et tout na kutaki bango bazo senga mama salisi na kutuna papa mais baleki on zo kuta bazo senga nga boy papa lobi na ngai u basalisa bonzo buna lembele mais ngana lingi kuna ntu ba wonzo fidi kale ko Yerusalem bango nyonso wana baya kovanda na Yerusalem pa ba kusila biloko nyonso wana mais biso aya me ko vante ka moi eloko komi na succès kumbuto zo lekwenda olingo mona na kuna yo komi soki savant komi chercheur komi on pesi les titres Nzambe alingi bongo te muto mayele akobomba ngakofanda ka kimia Nzambe alata yo apesa oyo ekoki yango na kunzulu oyo bakovanda kuna babebisa te eza sika ya mabondeli préparation spirituelle likambo wana ya mutu ya yango ya ekweya etonga mokili oyo batala ba maman heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas l'iniquité et sengona mutu oyo Nzambe azali ko kangele masumu te oyo azana makambo ya ko frauder te mais soki totali kati na biso tozali kopesa Nzambe na biso mawa ko swana na ko swana ko funda na ko funda na ba montage na ba montage c'est pas possible tozali ko luka nini okoti ndeko na yo na mbeba benga ye pembeni te ya nanu te ya nanu toteyaka te kasi biso lelo yo tolingi kafwa wonu mbazikila pona nini o tetero de pour que je m'y mette longwa wana ngana zo isika batata ba mama poto suki samate na biso tokosenga na jejeki ayembela biso nzembo oyo bayembelaki biso mokolo mitano na culte jejeki s'il vous plaît bobongama nzembo boyembaki mokolo mitano nguya ya molimo mosantu ekomonana na mokili bayebanso batiolaka molimo santu bakosila nien s'il vous plaît batata ba maman yango wana Galate Paul mutu ateyaki encore une fois tozolobela makambo ba témoignage makambo nzo futo lembesa yango tokende komona encore une fois j'ai eu encore un autre privilège ya ko accompagner ba papa conseil direct papa bituvidi kangani zako na papa mbenza kangani André en Europe. On arrive en Grèce, toke na Corinthe. O toka ka Corinthe, apôtre Paul akeko teya na Corinthe chez les Corinthiens, Thessalonique. Bisika nyonso. Biso tokendeki na Corinthe toke ko tala. Makolo na bango eniataki kuna. Bango moko bayebiti na bakomelaki kuna. Kasi mama na likambo tokomi kuna. Normalement, à 18h, le site est fermé. Conservateur fait quand site na. Biso to komi 18h30 comme ça pour me dire bandokota. To komi na poto se présenter église qui mangiste bona boy patata ba mama bae ko fongola biso to koti jusqu'à 20h on était là. Totali Paulo apôtre Paul et pai azalaki kutela. Mabanga lokola stade moko boy bukana nenga ka mira Yerusalem izali kuna na Israël ya bango petika la ndengwana. Et pas pour les côtés. Kuna zali ko mona ebalé zali ko ma jusqu'à Rome. Tangwa yambi biso to yebise que tous sommes des mangistes to yaki poto kutana na archevêque pape orthodoxe ya la Grèce mais zalaki empêché. Yango na te ko tala ba site oyo elembo ya Paul musala salaki. Asepelaki. Ayebi lingomba na biso. Ayebi biso malamu. Pour yoki baki mangis afongoli ese kanga maki afongoli to kotaki kuna balobi na biso que celui wana Paul mutoye bisa na batu tango wana que celui à qui on enseigne la parole fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne moto nyonso oyo ayekola kamateye ya sango malamu akabela mulakisi ndambu ya biloko na ye nyonso batata ba maman jejeki
bopesa biso na nzembo. Bachola kitoma ya nkolo Yesu bakosilanye baso bachola kitoma ya nkolo Yesu bakosilanye Merci Jeseki tolandi matei za na nzembo oyo. Paul alobi oyo bakote ya kamatei apesa eteni ya buziene nyonso na oyo atei. Tozali kotinda bana na bakelasi ba Minerva tozali kofuta poni ni ba combat mayele.
bongo mayele nyonso nzambe apesaka biso tofutaka nini topesaka nini asenga biso minerval 5 mois ayeko vandela biso ateyi biso mingi azali konye koteya biso eloko nini tokopesa ye mpona kopesa lukumu topesa ye nyonso oyo toza nango mpo enini nkamba etongama kunzulu etongama kinkewa etongama mongondanda etongama plateau de bateke etongama lutendele bisika na oyo ezali awa etikali na kongo bazali kuna kote ya gamboma ndenge toyokaki batata bamama tala mosala oyo nzambe na biso amemeli biso yango wana Paul alobi komikosa te moto atiolaka nzambe asukaka mabe nyonso oyo asalaka yango wana moto ezongelaka ye batata bamama tozala na ekenge tika mwa moke oyo nyonso nzambe apesi biso na mokoma lelo ezala moto na mitema na biso tosimba tosalela po tobikisama na kombo tata mwa tata molimo santo amen.